IHP Media, la chaîne qui vous édifie. naomona nyonso tu naozelaka bacommentaire tokoki kotambola bato mibale te soki toyokani te. Nzambe alingaka mutu oyo atambolaka aza intègre. Lere abengaki Abraham, ayebisi Abraham, marche devant moi, sois intègre. Donc alingaka otambola na ye na kati ya intégrité, na kati ya sincérité, na kati ya crainte ya kobanga ye. D'abord, Bible elobi na biso sikoyo, tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Est-ce que ndenge tozokende ba église, tozokende parce que tolingi Nzambe, to tozokende po Nzambe apesa biso? Première question, eza mo Christ ye moko mituna. Nde na okende église, est-ce que bokokende na église eza nini? Est-ce que na okende po na nini on intérêt moko boye to naza na posa nazokende parce que nalingi Nzambe? Po ngai soki nalingi nanga mutu wana te, ndenge nini nazozela de la part na ya pambola nga pesa ngai? Osomona. Donc d'abord faut nalinga ye na motema na ngai po nazwa eloko oyo ya kopesa nga na malamu, nazwa nazala béni de sa part. Osomona. Donc tu aimeras wana ezali loi ya liboso, tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur et de toute ton âme, de toute ta force. Soki nga nalingi Nzambe te nazokendeka na bentere, Nzambe aza oyo atalaka mitema, ayebi ke mwana oyo alingi nga ye awa mpo na intere boye, alingi na ye ngai te na kati ya motema. Parce que soki nga nalingaki Nzambe ezosenga nga na tosa oyo Nzambe azoloba, natambola na ndenge oyo. IHP Media. La chaîne qui vous édifie. Shalom, peuple de Dieu, partout dans le monde. Eskabozwami na pesibino mbote na kombo na Yesu Christ. Ezanga évangéliste Linda, comme d'habitude, par la grâce de Dieu. Asalinga susungolu na pesa message oyo. Bien-aimé, tika lokumu ezonge pa ya papa. Pe na salue bino nyonso tu Nzambe na lola pambola bino ba o nyonso. Bolandaka nga, bopesanga confiance. Bozo commenter nyonso tu na omona bino, boza ko s'abonner, Nzambe a pambola bino na o nyonso tu bosala pona musala na ekende liboso. Na yo ozo partager nanga pe o mutu nazo pesa message tozo sala kaka même rôle. Eza tout pona maloba ya Nzambe pa epanzana partout dans le monde, o ezali bit na biso yango wana. Sika Nzambe a pambola yo o nyonso tu ozo zwa makambo na lobi na considération. Merci. Tozo dédié moment o na maboko ya Nzambe. Éternel notre Dieu, te courant d'action de grâce, mon pèse na makoki nyonso tu. O apesaka le vouloir et le faire ezali yo éternel. Papa, merci pour la grâce o pesi ngana le kalisusu liboso ya pepe na transmettre message oyo. Molumo Sainte, c'est toi qui conviens le cœur. C'est toi qui nous enseigne. Enseigne peuple na yo. Po yo enseigne kamalamu. Lobela peuple na yo o ezali posa motema na yo papa. O ezali pensé na oyo lingi nkolo na bomoi na nzela na ngana zala simple canal instrument oyo utilisé na ngonga o po peuple na ba bénéficier kumisa masanjo la mapoyo zanzam nyonso pona lokumu na yo na kombo na Yesu Kristu tika kimia na elata mitema ya batu nyonso tu bako recevoir message oyo pe encourager moko na moko Seigneur notre Dieu message otango bako recevoir ngwa tiango na misala nkola bomoi po te ba mona ba fruit ya parole na yo na kombo na Yesu nde na lobi. Merci Seigneur Jésus-Christ, gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur, Nzambe a pambola biso. Na kata message na yo bimiselo komoko eza très important. Oyo ba question oyo omituni oyo bimisi oyo posé. Eza ba question oyo batu ebele peuple Nzambe belé pe batu nyonso tu ba mitunaka yango. Ba mitunaka. Ebela batu to mona ba osambela vie ezo changer te. Ebela batu batondi na l'église pauvreté na pauvreté. Pourquoi? Point d'interrogation. Pourquoi, bien-aimé? Yango wana etindike na yako oyo répondaki na yo ndenge na yo répondre nga il peut par la grâce de Dieu ne ko répondre selon ce qui est écrit, selon eza pensée Nzambe, selon eza souci Nzambe.
lolenge moko biso to ana souci ye moko kolo batu na ye azana passe na motema. Pourquoi peuple na yezo sala ezo ko bénéficier te? Pourquoi peuple na yezo bonga te? Entre temps ye moko asala ki déjà nyonso tout. Yango biso nyonso ensemble bien aimé landa message tina suka ate ko zale belé eza juste que to comprendre to conclure to bima na situation o biso nyonso tout. Donc il a dit que yo o mituna kana ba question za na question moko bota mso mona vine kangama quelque part. Bien aimé ta mususu na ozwi solution nango to éviter pourquoi bima na solution ana peut-être na message la rolanda ngo tisuka ta mso ko ozwa pe par na yo. Par la grâce de Dieu. Yango ana bien aimé landa message yo tina suka vraiment peut partager yango pour l'amour de notre Seigneur Jésus-Christ. Pasteur John Zamba Pambola yo obimise loko moko très important yango tozo travailler sikoyo ozo sala ke no bana nzambe pe ba bénéficier de la part de notre Seigneur Jésus-Christ. Donc voilà nazo bana kopesa ba question oyo otuni. Question liboso bibelo yo uti koloba na biso ke omutu akoki kosambela pe abongi te mais okoki pe kosambela te mais obongi. Wana ezali question oyo tunaki. Bibe olobi lisusu boye. Ko prier oyo bozo prier ya modèle nini ya ndenge nini? Bozo prier nzambe ya modèle nini? Ba église etondi Kinshasa mais kobonga ekomi mukie. Wana ezali oyo yo olobaki. Olobi lisusu, pourquoi batu oyo basambelaka bazo bonga mingi? Batu oyo basambelaka te bazo bonga mingi koleka batu bazo sambela. Pourquoi? Batu bazo sambela oyo bazana kati ya église. Pourquoi? Wana ezali question oyo yo tunaki. Olobi lisusu bino botosi nzambe batu oyo botosi nzambe bozo bonga te. Mais ba oyo bazotosa nzambe te bazobonga. O nyonso tu eza kaka ba question na yo très important. Nzamba pambola yo. Voilà tozo kende na ba question yango. Mais pourquoi mutu o azosambela akende ko bonga te na ndenge nini? Nani oyo apambolaka seke bisika nazokende ko mutu nazosambela pambolaka te? To ndenge nini? Pourquoi vie ezobonga te? Tozo kende koyeba ngo soki faute eza ya nani? Pourquoi tozo kende na église tozo bonga te faute eza ya nani? Bien aimé dans le Seigneur, faute eza ya nzambe mutazo pambola biso te to faute eza ya biso moko. Bible lobi na ngai premièrement, d'abord toyeba ke na vie avant non na ke na makomi, vie ezala toujours na le haut et le bas. Bato nyonso tu bakoki kozala niveau moko te. Premièrement. Bato nyonso tu bakoki kozala niveau moko te. Eza na ba riche, eza na ba moyen, pe eza na ba pauvre. Pauvre oyo bazolobela, eza te pauvre ozangelo kwa kolia. Ozangela mba kolata, non. Eza ke oza na moyen moko ke non okoki oza nelo kwa kolia, oza na elamba kolata, eza oza pe na nini oyo na moyen de transport. Donc ozanga no ya kolia te mais ozana mwa mukie na yo. Oza mukie mais riche azali, moyen azali, mutu pe na se azali. Ozomona. Mais mutu oyo azosambela. Pourquoi azala abonga te? C'est ça mon souci, c'est ça oyo esalinga passe. Pona ya ko répondre. Pourquoi mutu azosambela des années vie ezo changer ta zo bonga te? Pourquoi? Problème eza wapi? Souci eza wapi? Lolenge nini o yazo sambela? Est-ce que faute eza ya nzambe? To faute eza nzambe te tozo découvrir ngo ensemble. Bible lobi na biso boye. Omoni ndaku nyonso tu na d'abord le ozo ke na ndaku ezalaka na ba condition na yango pe ezalaka na ba loi na yango. Na ndaku nyonso tu. Soko ye na nga mopaya na ye na kati ya ndaku ya Pasteur John. Na yebi ndaku ya Pasteur John ndenge ezali te. Ezo senga na ngai na kuta na no na Pasteur John. Na tu na Pasteur John nde mutu akoyamba nga lokola oye na ndaku na ngai tala chambre eza place bo. So ke bokozwa chambre, so ke bokozwa salle de bain, ok bokozwa toilette, ok bo so za na posa eloko bo senga ngai na kopesa yo. To eloko bo eza place bo pozwa yango. Ozomona. D'abord eza
siko biso le toyaka na baeglise est-ce que tolukaka que toyeba nanu balwa oyo eza na kati église toyeba nanu nzambe le toyambaka nzambe est-ce que toluka no toyeba nanu o nini esengaka mokristo akoki kotambola ndenge nini mokristo akoki kozala ndenge nini mpo nazwa oyo nyonso tu naza nango besoin est-ce que naluka koremplir balwa oyo nzambe oyo nayoki mpe ndenge esengeli mpo nazala bien mpo ngai soki oye na ndako nango oza mopaya bankambo nga nalobi na yo oyeke ozosala yango te tozoyokana te moye totambola na yo ekozala te moye owumela na kati ya ndako na nga ezala te moye ozwa de la mapart napesa yo ndenge esengelaki eza te parce que yo ozoyoka ngai te na oyo nazoloba c'est pareil avec notre Seigneur soki ngai entake mwana nalobi ke nandimi lokola nzambe lokola mokonzi mpo mobikisi ezosenga ngai natambola siko ndenge nzambe alingi mpo tozala na ye bien bato mibale bakoki kotambola te soki bayokani te. Est-ce que toza d'accord? Na omona nyonso tu na ozelaka ba commentaire. Tokoki kotambola bato mibale te soki toyokani te. Nzambe alingaka mutu oyo atambolaka za intègre. Lera abengaki Abraham, ayebisi Abraham, marche devant moi, sois intègre. Donc alingaka otambola na ye na kati ya intégrité, na kati ya sincérité, na kati ya crainte ya kobanga ye. D'abord, Bible elobi na biso sikoyo. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Est-ce que ndenge tozokende ba église, tozokende parce que tolingi nzambe, tozokende po nzamba pesa biso? Première question, eza mon Christ ye moko mituna. Nde na okende église, est-ce que bokokende na église eza nini? Est-ce que na okende po na nini on intérêt moko boye to naza na posa nazokende parce que nalingi nzambe? Po ngai soki nalingi nanga mutu wana te ndenge nini nazozela de la part na ya pambola nga pesa ngai osomona donc d'abord fo nalinga ye na motema na ngai mpo nazwa eloko oyo ya kopesa nga na malamu nazwa nazala béni de sa part osomona donc tu aimeras wana ezali loi ya liboso tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur et de toute ton âme de toute ta force. Soki nga nalingi nzambe te nazokendeka na bentere nzambe aza oyo atalaka mitema ayebi ke mwana oyo alingi nga ye awa mpo na intere boye alingi na ye ngai te na kati ya motema parce que soki nga nalingaki nzambe ezosenga nga natosa oyo nzambe azoloba natambola na ndenge oyo nzambe azoloba basala nzambe ya fo bazali ya solo mpe bazali bazokrie jour et nuit botika boye bato bazolinga na bango te balingi oyo ezolula na miso balingi vie apresse balingi vie oyo ezosepelisa mitema na bango bazotambola selo baconvoitise ya mitema na bango mpe oyo bango bazomona baninga baza na yango yango nazomona ke non nyonso tu wana eza kokomble ezosala kobloke bavi na biso soki olingi nanu nzambe te na kati ya motema na mobimba ozotambola selon balwa ya nzambe te eza pasi na komontre yango na makomi. Bible elobi na biso boye na livre ya 1 Corinthiens 4 5 1 Corinthiens chapitre 4 verset 5 tokei. Donc avant on akoma kuna soki ngai na kati église nazobonga te pourquoi est-ce que nzambe nga na eke koluka aza capable soki Bible ezoloba na biso ke Jésus-Christ il est le bonheur, il est notre bonheur, il est notre richesse. Amen. Bible elobi na livre Proverbe tokei tokendeka na makomi mpona ezala plus clair. Bible elobi livre Proverbe 10 verset 22. Bible elobi c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne la fait suivre aucun chagrin. Mutu oya pambolaka koleka nzambe azate. Il y a que sa bénédiction, il y a que la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Amen. Et à faire suivre biso aucun chagrin tozalaka na condition te ke tokende kopesa ba sacrifice tokende kosala boy non. Apambolaka mutu azotambola na kobanga ye apambolaka mutu atie like epai na ye ata apambolaka mutu atalelaka ye alobi na ana mutu mosusu te nga kaka yo lokola bana bitika yebiki na ana papa te na ana mama te ngai kaka yo nzambe apambolaka richesse ya solo eutaka epa nzambe richesse mosusu eza te mutu akosa yo te mpe na kodemontre yango
richesse mususu eza te mutu apambolaka na mokili oyo aza te aza na mapamboli aza te mpo pa opesa mutu fo ozala na yango mutu oyo aza nango ka eza le notre le Seigneur Jésus Christ mutu aza nango aza béni le créateur de toutes choses nyonso eza ya ye sikoyo soki yo oza nango tokopesa mutu nini tokei tokomona yango bien aimé papa alobi lere akelaki mokili na ye azwi nyonso tu asali mokili asali biloko nyonso tu na mokili azwi ngai mutu akeli ngai sikoyo alobi mutu zwa biloko nyonso tu ya mokili oyo okonza alobi linda zwa biloko nyonso tu oyo ya mokili na tiango na se ya makolo na yo alobi na ngai napesi yo oza petit Dieu donc après nzambe ezali ngai naza petit nzambe sikoyo azwi biloko nyonso to mokili azwi atiango na se ya makolo na ngai nadomine likolo na yango sikoyo ngai sikoyo nazolela naolela sikoyo raison nini yango nango naolelela soki esasalaki nyonso to azwi nyonso to atia na makolo na ngai nde mutu fo na dirige yango ngai nde mutu fo nasalela yango ozomona wana nyonso tu point d'interrogation tozosala est-ce que tozosala bongo est-ce que toza na connaissance wana non toza na connaissance wana te toyebi yango te toza ba innocent ya mibale naoke na lisese ya mibale eza nini toza lokola papa ake voyage to papa akufi mais avant papa kufa oya biso akufi te ake voyage nazwa exemple ake voyage parce que notre Seigneur akufi te akufaki pase kwa aza na bomoi ake voyage ake mobembo alobi akomi testament na testament na alobi linda oza na mapangu nyonso to na mokili oyo nyonso to eza ya yo yo nde oza mokonzi na yango oza chef na yango yo kokonza yo kosala boye kokoma boye akomi na kati yi ya testament azwi abombi yango abombi apesi ngai na maboko abombi yango te azwi apesi ngai na maboko alobi testament yango oyo donc nyonso tu nakomeli yo yango oyo soki mutu alingi akosa yo zwa testament alakisa ye testament elobi boye na kati ya testament bakomi boye ke eza ya ngai eza yo te moye mutu aya koloba na yo aza te mpo oyo aza na papier te yo nde mutu oza na papier na maboko na yo oza na testament na maboko na ole moyibi azoya lakisa ye ke eza ya yo amen bien aimé siko biso nini au testament na biso ezali Bible papa ebisi biso que ce livre de la loi ne s'éloigne point Josué bien aimé 1 verset 8 que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche bien aimé tozwa ba bic na ba crayon s'il vous plaît na ba cahier na biso to koma ba verset biblique ekosunga biso toyoka ka message tika toyoka te tozwa ba verset biblique to ekosunga biso bien aimé Bible lobi que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite les jours et nuits pour agir fidèlement et de réussir dans tes entreprises. Est-ce que ngai na yo tozo tanga yango ndenge sengeli to tanga kama komi? Pasteur John, si toke na l'église wana o batu ba umele bele bazozwa te. Tanga kotanga na église mbako bana ko tanga nombre de personnes bazana Bible. Tanga soko omona bakokata 10 na 100. 100 personnes na kati église soki bato baza na Bible bakoza ata 10 bata vérifier pe lisusu soki ba oyo bazo ba méditaka Bible chaque jour bakoza ata 5 ou bien ata 2 ou 3 vérifier yango siko soki ngai na yo to tanga Bible te to yebi o ekomami te to ko revendiquer ba droit na biso ndenge nini toko réclamer ba droit na biso ndenge nini poto yebi na biso te o ekomami na kati ya testament na yebi na ngai te le mutu azoya koloba na ngai ke non linda ndako eza yo te na oloba ke oza na raison po loko o ezokola kozo convaincre ngai ke eza yango eza te ezosenga mpo ngai nazala convaincu ke eza ngai nayeba kose défendre ezosenga na koma ntanga makomi na tanga na kati ya testament nini ekomamaki papa atikelaki ngai nini alobaki nini liloba nzambe koma kilo pona kotanga bien aimé liloba nzambe eza masapote liloba nzambe eza ye moko nzambe tango fongolaka makomi ezali oke koluka nde ye moko pele ozotanga makomi koluka komesanaka na makomi te parce que soko bandi komesana na Bible oko comprendre yango lisusu te Bible ezali eloko ya révélation ezosenga avant yo fongola makomi osenga lisungi ya molimo mosantu sans révélation molimo mosantu okotanga yango comme lecture okocomprendre le côté donc ezosenga na nga mokristu nyonso tu nasala nini nazala na Bible na nga oyo ezali défense na nga ezali epe na nga yango oyo eza epe na nga
naza na epée na ye bakose défendre devant bitumba devant makambo eza epée na nga sikoyo ngai soki naza na epée te nakose défendre ndenge nini nayebi vérité te nakoloba ndenge nini bien aimé même koprier soki oyebi koprier te okosala ndenge nini koprier biso topriaka wana yango te ce n'est pas ça que le Seigneur m'a appris. Donc mukolo na ya pas le Seigneur abandelisanga vie chrétien ya zéro lokola abandelisanga vie chrétien zéro lokola na respectaki ba principe wana bien aimé nakoma kosepela na vie chrétienne na ngai Bible lobi cherchez premièrement le royaume de Dieu des cieux et le reste koyela ngai na lokola matabisi. Est-ce que là tokendaka église tozokende koluka bokonzi ya likolo to tozokende koluka no matabisi tozwi ya suka tokomisa ngo liboso tozwi ya liboso tozongisa ngo na suka même na suka ngo tosalela ngo comme il faut te alobi na biso toluka na bokonzi ya likolo nga mutu na oluka bokonzi ya likolo attitude nange fo ezala ndenge nini na mutu nanga fo nayebake naza étranger et passager sur cette terre nakoki kozala comble nakoki kozala badésir na ngai koki kosopana na se ya mokili oyo te nakoki kolinga nyonso to ya mokili te nazala na yango pourquoi naza na ngai étranger et passager place na ngai eza na likolo eza awa te na se bénédiction na ngai nyonso to na oluka eza na likolo eza awa na se te mais na kati ya se ana kozala lokola naza étranger passager lokola nazoluka na bokonzi ya likolo nazoluka voyage donc ekosenga ke nazanga eloko ya kolia te nazanga kolata te nazanga komela te yango apôtre Paul alobi na biso boye soki tozalaka na kolia na komela ça suffit pour nous yango moni bato ebele bazokende komitika na ngambo wana kuna kozi ya biloko ya minene soko olingi ya minene bien aimé olingi mpe ya mbangu okokende kaka kuna bien aimé dans le Seigneur yango wana bien aimé tozongela na tobandela no ya zéro tobandela no ya zéro tobanda no na nini nalinga no nzambo wana okende na kati église ya mibale natanga bible pe natanga bible malamu pe naluka na comprendre nini ekomami na kati ya testament nani ekomami na kati ya testament oyo bible elobi ozomona bien aimé bible elobi Jésus Christ yende aza bonheur na biso aza richesse na biso donc mpona ngai eza que Jésus Christ est notre bonheur mutu apesaka lokola nzambe aza te mutu apambolaka lokola nzambe aza te preuve ane après avoir kokela tu atie nyonso na se ya makolo na biso aye kozwa mwana na ye a cause ya bolingo apesi biso yango lisusu abenir biso su likola mpona mwana na ye le Seigneur Jésus Christ a livré ye bien aimé a donné son fils unique et seul pour ngai na yo bien aimé siko Jésus Christ aye kosala nini Jésus Christ aye kosala nini bien aimé nini oyo asalaki pour ngai na yo ka tozala bien atikala kolukela biso eloko moko te ya mabe mutu akosa yo te ke nzambe apambolaka te ko nzambe asalaka boye te epai ya nzambe kuna bato balelaka kaka parce que toyebi te toza na kati ya ignorance mpe tolingi todemere na kati ya ignorance yango tosalaka tolelaka na bavie chrétien comme si nzambe na biso azosala te comme si nzambe na biso azopambola te que le Seigneur il a tout fait pour nous Bible lobi il a tout accompli sur la croix pour ngano tozala bien nini ya me asupportaki te humiliation nini ya salaki te sacrifice oya salaki nini oya salaki te bien aimé tout il a tout fait azali nyonso tout andimi meme mikufa miboma pona ngai na yo mais tozokoka ko reconnaître yango te tozokoka ko ndima yango te biso tozaka na posa ke non oyo kaka ezosepelisa biso tozwa yango kaka même si tokenda ngambo wana kuna ngambo wana kuna peza ka na basacrifice avokende bokende kamba monte bapesi yo eza na baloi eza na baprincipe faut respecter yango faut respecter okomona mutu mususu boye bapesi yo bacondition na kuta eza makasi bien aimé dans le Seigneur bakoyebisa yo bazwi a partir lelo kobota lisusu te soko olingi ozwa mbongo ozwa bozwi ya se moyo yo okobota lisusu te okozwa ne ozwi bana na yo opesi bango ozwi ya mosusu ami na yo bakateli yo bambula
tala condition wana sacrifice wana tozosala yango mpola nini tozwa biloko mokili oyo après tokende kokufa na lifelo toteki baame na biso likolo ya kokufa na lifelo me epai ya nzambe tolinga kosala sacrifice te tolinga kosala sacrifice te na makambo ya nzambe kobondela nalingi te naza fatigue kotanga bible kilo eloko kuta azosenga biso eza facile tokoka kosala yango te me na ngambo wana kuna bazolesa bato banie tozosala yango facilement tozokomi koboma bato tozosala yango facilement bazwi bana na yo nyonso tu tosala yango facilement to bazwi ame na yo bakateli yo bambula yo mo conscience na yebi ke bakateli yo 30 ans ata mosu yo ozwaka bénédiction mosu ya 10 ans 20 ans bazwi yo mosu 100 oye 70 à cause kaka mpo orenye ozwi oteki bien aimé tobima na kati ya makambo wana koteka ngo eza ndeni bazwa kaka lipambo lio nzambe asala yo leko okenda ngambo na kuna bazala na bango na eloko te bana eloko apeso te voisin aza na nini ana nini ye satan aza na nini ana eloko te nyonso to eza ya ngai na yo siko bajuwaka ndeni kaka testament na yo ka oyo nzambe atia kati na yo azwi ka yango lokola nde ezalaki maki ya patience na ngai na yo azwi abendi yango nde ka pembeni azwi ka mapamboli na wana utilize yango apesi oka sikoyo ata mokie osepeli kaka ata mokie bien aimé après le reste ya ta wana nyonso to azwi yango ekomi ya ye bopartage yango kutu même pas katikati même pas un quart ozomona même pas donc partageant même pas un tiers bozwi bopartageant ye azwi ebele atikeli oyo mote mpe operdre ame na yo a cause ya nini bilulela cause ya vie ya presse a cause ya vie ya koluka kobonga koluka ya mingi asi ya mokili oyo eza nango pourri oyo eza nango ntina te bien bible elobi boye jésus christ amikomisaki pauvre mpo na ngano tozala riche toke na bible elobi boye bible elobi na livre ya bible elobi boye na livre ya 2 Corinthiens chapitre 8 verset 9 la bible dit ceci car vous connaissiez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ qui pour vous pour na ngai na yo s'est fait pauvre de riche qu'il était, afin que par sa pauvreté, vous puissiez enrichir. Bien-aimé, le Seigneur Jésus-Christ, il a tout fait à la croix, il a tout accompli. Manque ya connaissance, ya ngai na yo, nezo sala ke lelo to demeurer pauvre, tozo sambele bele, tozo zoate, po to lingi ko bongate biso moko, to lingi ko connaître te, to yeba o nzamba sala te, to lingi ko yeba ba droit na biso te ko réclamer yango te. Alobi boye, Jésus-Christ na livre 2 Corinthiens 8, verset 9, alobi, Jésus-Christ, pour nous, il s'est fait pauvre, riche qu'il était. Yé riche, mokonzi ya nyonso to amikomisaki pauvre po ngano leo tozala riche. Bien aimé, moni siko richesse na biso sike uti. Donc Jésus-Christ a komisaki pauvre po ngano tozala riche. Lesko yo ozozala la pauvreté, yo moko seke comprendre te. Là, vous avez l'église, vous avez des années, vous avez bongaté. C'est que yo, mon connaît, vous avez bongaté parce que ce qu'on a qui m'a commis, oh, yo, foukami, on suit verset biblique, oh, yo, oh, lobi que, Seigneur, Bible, lobi nanga, Jésus-Christ a mis ça là qui, pauvre, pour nga la riche. Ko pauvreté, oh, yo, wuti, wapi, bandage, koko, boya, yango, lobi, lelo, yo, pauvreté, loko, zo dérangé, nga, nazo, zoate, à partir, lelo, bandako, kite, vinanga, pour Jésus-Christ a mis commis ça qui pauvre, pour nga, il est là, nazala riche. Bien-aimé, toyeba kobondela tozokende l'église ebele tozobondela selon maloba na biso eza na efficacité te secret oyo papa pesaki nga ezali makomi bondela na kati ya bible bondela na kati ya bible kobondela na kati ya bible te obondela na kati ya bible ndeni so yotanga na bible te oyebi ba verset biblique to kobondela ndenge nini mobondela eza te dola base eza tangaka bible jour et nuit ndenge bible lobezo recommander ngai na yo Bible lobi boye. Jésus-Christ ça comme ça qui pauvre pour ngano tozala riche. Bible lobi lisusu na livre ya nini oyo. Ya nini? Ya Luc 9 57 à 58 lobi Fils de l'homme mutu oyo azaki riche oyo ko aza riche ya nyonso tout. Bible lobi na ser mokili oyo azalaki même pas na adresse.
azaki même pas na adresse na place ya kotia ta mutu ezalaki te. Bible lobi bandeke bazale même na place ya kokende ko bazaki même na bazala na bango ke non soki na bimi na yebi ke na na adresse na quelque part. Banyama na se mabele ba yebi ke baza mabulu na bango. Soki na bimi na yebi ke na libu na nga na kotela na butu so ekoki na kokende ko se reposer. Mais Jésus Christ azangaki place ya kotia mutu na mokili o d'abord parce que ayebaki aza na étranger et passager na mokili oyo place na eza kuna. Donc alingaki na kolola biloko mokili te. Ya mibale raison mususu eza que parce que po ngano lelo toza na adresse. Po lelo ngano toza la bien. Nyonso toza pona bien na ngana yo. Sikoyo lelo tozo zanga ba tozo bana bandako ba parents pourquoi? Lelo tozo zanga pourquoi? Yango abnan oyo nan pasteur John abiki goy to bimala ki goy. Mba mama mikolo ba okene ko luka me biso ba jeune olo ba ozo pona musala bi musala eza niveau na ngate. Niveau nini bien aimé so yena poto a otala misala batu o ba voka ba salaka. O mona voka oke ko sala nettoyage na ba bureau, azokene ko mema ba poubelle. Et ça pour juste pour na a gagner mbongo na na fin du mois pour ndaku neza nganza ta futa ba facture. Si biso nyos tout o sala ngona kata ba friki kuna to zanga loko oliate. To bimana ki goy. Donc il y a la part de Dieu, il y a aussi la part de l'homme. Nzamba sali par na ye azui accomplir nyonso to apesi biso nyonso to na maboko na biso siko biso le to sala pe rôle na biso take batu tolingi ko sala te tolingi nyonso ye la biso na kati ya ndako beneme to leloko gratuit ezalaka te tolinga te ke pa ya nzambe ezala gratuit et c'est ça la nyonso to bien aimé siko po zwango eza na ba processus po o remplir même ko remplir ba processus ya mikie o etikalaki tozo ko sala ngote entendis que ya sala nyonso ya passe ya mema ya mikie tikali to lingi te mais to lingi to gene ko pesa ba vie na biso pas voisin gratuitement to gene ko pesa ngoli ko la vie après ça à cause ya bilule là Bible lobi na biso suboy tozo kende ka bien aimé bo limbisa ngai na loba mingi sina koma mawe pesa nga kanda penza que non peuple nzamba zo koka ko arriver te toujours ba raison na makambo nzamba o benga mutu bombondela o nazana tante ngana okoka la ngai te ngana osala bote mais là ba ken ba biso que non yaka kuna po ozwa voiture yaka bo ozio pesi ok na facilité. Ok na facilité ok ko sala makambo passe na facilité mais ko bondela ka po na vie na omoko lingi ko bondela te ko tanga Bible po yeba ko se défendre lingi na ote siko apo ubanda ko lela vie na ngezo bonga te vie na ngesala nini te tozo soma bilamba ya cher omona mutu na kati ndako Bible ezate tozo soma bilamba cher omona Bible pasuka. Eh bien aimé c'est que non comprendre te to bimana kati ignorance to demeurer nango na kati ignorance te po nzamba ko tuna biso chaque makambo de biso tolingi ko yeba te nzamba ko tuna biso pe ko coûter biso cher si to yebi yango te. Voilà toke na livre ya 1 Corinthiens chapitre 1 verset 4 à 9 Bible lobi na biso suboy je rends à mon Dieu de continuellement action de grâce à votre sujet aux apôtres Paul azolo azo rendre grâce azo rendre action de grâce ya des fois ngai na to la na tongo to la muki. Bien aimé tozo ko rendre même action de grâce te pas mutu o apesi biso souffle de vie et pas mutu apesi biso santé tozo ko même pas ko reconnaître ko rendre juste action de grâce Seigneur merci tant exalté abi pour la grâce de Dieu qui vous a été accordée en Jésus-Christ. L'apôtre Paul azo rendre grâce azo rendre nzambe grâce pour Jésus-Christ o accordé o nzambe accordé biso Jésus-Christ accordé biso mwana na ye apesi biso mwana lokola mbeka pasa la biso nyonso tout. Bible lobi na 5 car en lui vous avez été comblés de toutes les richesses qui concernent la parole et la connaissance. En Jésus-Christ, il est notre richesse. En Jésus-Christ, nous sommes comblés de toutes sortes de bénédictions. Ngano sko tozalaka bénité pourquoi? Ngano tozalaka bénité pourquoi? D'abord, la première bénédiction, c'est la parole. La parole de Dieu, c'est la première bénédiction. Nous sommes bénis, nous sommes riches. Tout ça, ma pauvreté, selon la maloba na eza vie, maloba na eza bomoy, maloba na eza nyonso tout. Pas rempli biso na connaissance. Bien-aimé dans le Seigneur. Mutu azana molimo mo santo azalaka zoba te, azalaka na connaissance spirituelle. Azana connaissance ma nyonso tout. Parce que ce n'est pas lui qui vit, mais c'est le Christ qui vit en lui. C'est l'esprit qui conduit. Le molimo mo santo atambusaka. Molimo mo santo azali molimo ya yemo konzambe. Tanga zo tambusa ya ko memo akotambusa na kati ya connaissance nyusa ko sali so makambo oyo mokili zo comprendre te.
Parce qu'on doit marcher non selon la chair, mais selon l'esprit. Amen, bien-aimé. Alors bien combler, on a toutes sortes de richesses qui concernent la parole et la connaissance. Donc, toutes sortes de richesses à combler, à zingi, on a richesse, surtout. Ceux qui ont les longs, selon on comprend, ceux qui les longs, on a la pauvre, c'est que ngaï mon comme tu n'as l'ingénieur à la pauvre. Pour sa volonté, en zambé, t'es ngano à la pauvre. Azo yoka kutu mtema pasi. Peuple ti, les lozo comprend, t'es comme Nathan Souka, les lozo qui n'a recouvre, bien aimé. AGKI, mais tu qu'elle conçoité, non, comme mon côté. Bien aimé, to la mukana pongi, yo, ozo la muka, bien aimé, la mukana pongi. La mukana pongi, tanzate, zwa Bible, zwa conscience, tellement, banda ko luka nzambe na nenge sengeli, banda ko tosa ka nzambe, le ozo tosa nzambe, bitumba na yo. Oh nini, bien aimé, et ko sala nini, oko sala, protéger pourquoi aux autres nzambe bitumba na komi ya ye ba pardon na ye ya yo komi ya ye nyoso to meme lui alingi ko tamba la via liberté via facilité nenga bien aimé nga moko témoignage à liboso celui ko loba de la part de Jésus Christ ko ba loba banal sikoyo si soki erni na opema langa te parce que na yebi o esika nzamba loko tinga esika vi nazalaki nango na vi o ekomeli nga bien aimé dans le Seigneur na women na nga na bokama mo nzambe te. Mais juste que tambola kana obanga nzambe ndeza clé fongoli makamunyo surtout bien aimé na okata a pour na temps na tozo continuer deuxième partie zali landa message au deuxième partie to yeba lisu makambu bien bombami e makambu belé na ozo pesa bino ba secret belé ndenge nini ya kobondela pona ozoloko oyo zo senga ba secret belé ndenge nini makambu ese belé ka bien aimé na kati nanu nzambe apambola biso. Shalom. IHP